Nga moyebisi ntango fille oyo abundaka na Bellevue na États-Unis, nga Jael nazalaka. Ntango fille oyo bawelela Bellevue, bawelela Grâce Temo na Bellevue, ntango bake bunda na États-Unis, nga Jael nabundisa bango. Nga nabundisa Bellevue na fille oyo nana. Ntango bake bunda na restaurant, bato ya mangala, fille oyo abunda na Bellevue kuna, aya asala Bellevue mama na menace. Bato bayebaka te Bellevue. Bellevue akei, fille oyo nazobelela ye: "Tika mobali na nga Grâce ye, nga mona azwaka ye mobali, yo okomisa ye mwasi. Tika mobali na nga Grâce, nga mona azwaka ye mobali, yo okomisela nga mobali mwasi, olalaka ye." La fille, ntango asisi koswana na Bellevue, c'est par là Bellevue a bloqué Grâce Temo libela pour la vie. C'est là Bellevue a bloqué Grâce Temo pour la vie. Grâce Temo ayebisa la fille wana: "Ah, oswanisi ye po anini?" Fille wana ezosali Grâce boya lalaka oyo oza mobali na nga, yo ozolala nga, ya lalaka yo na supporte te, atikela nga mobali na nga. Sikoyo yo Grâce, bosangani, yo Grâce Temo bosangani mpo Grâce, yo Sara Tola, oyebi ke okoma moto ya Bellevue, mpo oyebi ke oza place ya misapi. Grâce, Sara Tola, place bolingo eza ya balesbien, Sara afandaka wana. Sara Tola, place ayebika lisolo aki lesbienne ya kosiéger wana, ti Sara akoma kokotela Bellevue parce que ayebi ke l'histoire de lesbienne ezorégner kuna, il faut nazala wana mpo misapi eza wana. Chamba la belle, tika na se défoulé mpo na okóma na kala na koetale bato tu na désordre. Match ebebi, oyebi ke bato ebele babikaka parce que je respecte Papua. Nalingaka kopesa mokili raison te ke Fali toyebisaka o nini. C'est pour ça.